Fort vraiment te pete base. Bo s'abonner na Boyoka TV, chaîne na biso yango Boyoka TV base, bo s'abonner pe yemoko Joyce Boyoki Kolo chaîne. Base bo s'abonner massivement et puis ba tutu bazao. Ah eza tolia pete ba challenger. On va challenger église nde yango. Engeze église ko lela kate okemi. Sanya mikumbo la kanga na janvier to komi na juillet yo. Ye tata masa bota koko na yo. Osana biyo mosala atika o vivre ko te suba manka pesa yo. Komi na biberon yo. Sakana yo. Ah ezam tala. Nyamaloka museta simba litama na mirke leo na suki e. Yo bongo mutu yo. Na zo bisa yo. Taka nyoka tiki zamba komola na bakata ndako bato. Na lukata ba puku pona zamba matiti nyosho si esili oyo kwata. So yo kinga na peso ba shema. Tala banda kunyoso mbwani batinda ke landa landa kadisusu. Mbwa nyosa moni ke mokate ye fa koma na gentil pali ya kitoko. Mbwa so bitika landa mutoti ngana landa boke langu tumikuwa. Yo kolonga kutumuta manka. Wakamba otini mutake pana kumisa la affection. Yo umela. Ate ke wapi na kosoka yote koleksa mukila kana sima. Yo kolonga na swete watana nyama. Yo kolongo pianga ta lipa yo. O budgete na swae. Umela yo. Tala o mboka na liaison. Ata to bala basi mais respectera maman. Moi j'ai cause la tanga te soko yo kaka mingi olingi ye akwapuyo na vie obongi pona mwasi. Mais ba kosi ke kotanga no de pesio mbongo. Mwasi soko lingio afungola ba ouverture. Parce que biso mibali to zonga basi ba revanche mabe. Comment moi so finge mabe mafungola ki makora boti obana c'est kandimaki. Akuti onde mabe. Maman ça na remorque si même ba Thompson. Conteneur fait comme matade. Yo camion bi kufa. Ça va changer mutu mabe. Oh, boni boyko. Tokende jote kwei. Baba la pine to boki. Baba ngisa kimbaka pa. Malini peso si, ezo si la. Retard ba poisson. Na ba poisson beba, na ba changer mutu. Boni bino mi bala boy. On comprend nga? Boniko. Bote na bino balandi ya Boyoka TV na émission na bino vérité oyo bolingaka mingi émission oyo ezali présentée na Joyce Boyoka. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Boyoka TV pour vous allez jamais déçu. Alors déjà les lo kakane boyebi que masolo ezalara bien binomo bomo na déjà de la seka pour masolo eza bien makasi. Botinda kinga na lukela bino muto bolingaka mingi vraiment na kimi na koti bino mo boko mona na yo kange na rai. Na kange pela na rai na bito sala so train ye e me mabiso kaka. Déjà, je profite sur cette occasion pour dire bonjour à mon caméraman Junior Loata et à mon boss Patrick Mayala, na reine. Un boss mon babing arrête 2 fois Tembala Morara, Masolo Kei. Et à toi aussi Jacques Kokasala, le grand businessman. Thank you for everything. Et à toi aussi, monsieur le député, Brice Dimitri Baendissa. Et pourquoi pas Sir Nguesso. Et aussi Norfeli Nanga, NN World Style, habilleur numéro 1 Nangwanzu. Merci beaucoup, Norfeli Nanga, parce que Ngana Lati. Et aussi à toi, Nino, restaurant Kitoko na Cambodia. Alors, banda déjà ma solo na biso, karanenge zala ki bosenga inga, na ke kokundole la bino Pasteur John, na kima yi vraiment bambangu Pasteur John na loba ipe. Oui, maman, na zawana pona bainyo surtout o balingaka ngai. Alors lelo na yeli bino Pasteur John nazanga mon côté tozana ye déjà na loba. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni santé papa. Base kuna Dieu est bon. Vraiment Dieu est bon. Si on a le Dieu est bon, les gens ne comprennent pas. Au moins ni batu basakana na santé. Or santé des apona comme lobi faut santé ça nanga bien. Batu bani ko négliger santé même bango par rapport ya ndenge ni yokana bien. Au moins ni mbote na kolia baza famille. Mbote na kolia baza famille. Pour avant na kuta na yo na tongo se kolia ki. Tant on appelle yo mbote ce qui fait à complément ya butu na auto kutani ce qui fait pression force sur la malam. Les gens mutu musu so ko remarquer azumbongo awoleli ko somba biloko nyonso ko tala ke batu ba mona e ba kumisa ye. Mais ye moko ndenga lati ba pesi e valeur mais kati na ye oye bimisa ki ya kendo lukela ye moko pe bomba ye a négliger kati ma se presi libanda. Na lati biloko lokumu po ba monanga mais na kati na lesi nzoto te. Lokumu ba tozo pesa ngana ba mbote na zo mona ngo esengo lokole komblenga e kanti ke tondi singa fu or rien. O ko remarquer no ke na fandi na sombeli batu 10 bière tant ba zomela ba zo batala prêtre ye yo. Mais ngana fandi na omela tena kanyi maboko. Na tindi ba sombeli bango biloko balia ngamu tuna sombeli bango na sekera bango ndre batu théâtre.
mais ngamo mlaka yo waka bango pe okolia te o te pesa ka likoso moko mais soko tali banda tongo tipo ko na liete na salo kuma ko kumisa nde nazomona bazotala ngana kancho kwa pona ngeko ekoki yo kanga bereri ya vie poto kesu na façon ya simple comment mutu oyo asombi 10 bouteilles ya masanga zomela babina etala prêtre mopao yeyo mais mutu akoti na malewa asombi 7 bula badina pondu babitala lokoso or na lokoso na mutu masanga na mutu malewa nani prêtre oyo atongi nzoto nde prêtre pa kokoma lobi eloko ezange beli na mbote ka kopesi synthèse pona olakisa batu ke bokenda mabe botika ko négliger bino moko effort ya kolukela yo moko lipa tant que ozongisela yo moko rembourser ka yo te okufa na mort si vite tant bakomona ka zoki mwa mbongo akufi se fait baloke na famille bato bima soki apembe babimi bandoki or ndoki azate yo moko mibomisi po excès de kozwa esisaka nzala soko yebi kokotela yo moko kinzonzi te ya koluka kotrier nini eliesinga banda tongo pona koma lero te forcé esengo ebosanisaka makambo ebele me nzala kozanga epesaka bapeti ebele nete soko ozocomprendre soko omoni mutu azangi mbongo aza na peti soki fe likambo ne eza mpenza ya makasi te po soko oza piaka eloko ya liboso badi epuis soko otondi eleki ya 1 heure du temps nzala esa nini eye omona mutu na nguba osengi yo koyeba makambo ozosala te likolo ya piaka bato komona moseka etala akomi lokoso mais soko ozwi mbongo bapeti yango moko mpe ekimi tokotambola na yo boye oza na mbongo ngai nazotuna atambusi nga mingi me tokolia ler nini me yoka yo tokoma nanu awa simaka tokoliaka mbala moko mbongo ezomonisa makambo na yo esisi nzala yango moni fokeba trie nga mpe na george rando tokoka mutuka na ntango tomboli mpena otie otali balitre fufu etraide fona bakise kolo po esoka na georgement yokanga nazopesa tala nazokoyebisa baverité namona bapatro ebele ya baluba yo komona veste na cravate na kati ya jipo bite muto ndenge aliaka bashawarma bamikimiki oh rien fufu na elalaki lobi na butu babimisaka ye na ntongo batie na sani bashofele pondu na ndakala ntango azobeta wana soni eza te me ntango akotonda sere sentire abimi na kami koma na elanga be mutu azotoka fesaka foyashaka mingi nzoka nde fufa masango epesi ya complément yo na ndongo meli tito ozobeta kope na kozwa mbongo wapi nde place nazoyeba no makambo ndimanga tokotsa nzoto bamankasa motif yango moni makambo mosusu bino bopesaka faute bomitrie bomiyeba boza wapi tozokende wapi yo na nzoto boza ndenge nini nde yango. Merci beaucoup, Pasteur John Toko Baba na Londres. Ozoyoka makambo lukaki yangoyo. Pasteur John Yeyo, Cynthia Boyoka. Alors, Pasteur John, toko koma pena na bapwa na biso wana memo. Tuna moko oyeki epa Toko Baba na Londres atindelaki yo bambote. Alobaki na ngai boye na tuna yo. Ezalaki ndenge nini olali kaka boye olamuki na tongo lobi bonga banda lelo na komi Pasteur John Lité ya pete. Idée wana utaki wapi po lelo oza vraiment aimé partout dans le monde entier o ayebi Pasteur John teseke azana mokilité. Alors idée wana utaki wapi? Bon, olobi bien idée utaka na ndenge nini? Omoni nzamba azana makambo asalaka tanti nanga okutika ndima te. Mutu nyonso azana leo na leba. Leo na leba izaka mbala moko te. Pourquoi na lobi boy? Nazokene malembe. Ba famille ba botama bakuta ba papa ba milliardaire. Comment bana na so ba koli na famille wana est-ce que ba soka ba dégâts te pour ba tana ba budget na banque le ka ba milliard? Bakuta na ba biscuit da vite pe super déception et mo pa fanda bi fait pas na sa famille. Il fait pas ça l'ange change na muto ça na coin écoute ça na kimia ko le kanga mais famille na ba ça ba milliardaire. Comment qui milliardaire longwe te soka la mki na tongo kwa ntika mukongo mbongo seni eye. Mais comment si lui qui na famille na bi que famille ma be me ba budget ba ko ya te. Mutu tout ale kakana formation militaire on nzamba chela c'est le plan na ye. Yo kanga église na pourquoi na tchak église na zongela ka église po batei balingi ba kotsa kolo mukili rankini na bikela munaye so mutakuta na problème oral ba ketin eza tantôt période nanga e ya boye boyote enfoutement de makasi bengana mutu boye untakangi yoye tala non mutu azana loyele ba kolo mukili kutu yenda sala ke nyonso ezala mais pourquoi tu n'as pas sous conseil to sala mutu tanga baki to a 5 banane bato ya salaki déjà soki baboyaka anyaka ndima benga na bango bandela lola to ndenge nini yo makamna okende wana po yeba ke
kolo mokili amikitisa apesa privilège na bato ya sala comme si bapesa pe toli po bakende liboso. Or ye lokola irataka te simba na nyonso ayebi ke soki na tuni bakorépondre ka malamu mpo ngami napesa bango makambo malamu etikala libela. Est-ce que Pasteur John abima brisque? Oui. Est-ce que Pasteur John azalaki na tonga lamuki bebandi? Non. Eloko to eza na débit nazo biso vérité. Lelo ndenge ozosala journalisme nayebi te apart yango eza pena bamétier mosusu osalaka mais na bamétier tokozala nango 4 oyo epesaka to esengo mais eza na moko oyo ekonveka motema na yo basepela nango to te yango linga libela par rapport a makambo mosusu nde epesaka mpe mbongo. Na mona moto ayembaka kitoko ayebi kocompose mais ayebana te lokola bamisie mosusu akende na métier mosusu ya kosala ya classe akoma motu munene azwa mpe mbongo koleka bamusicien mais ere moko soki avandi ayembaka kaka sa motif ata kobimisa libumu te mais lokola alingaka métier wana mingi mais remboursa ye te ayembaka kaka po esepelisa ye bachola baseka alobaka te métier na nga oyo nalingaka yango oyo mais nabongi na makambo mosusu ndenge ezalaka nakoti mpe oyo nazokende ka na nga kolo mokili aponanga sa motif ndenge bato nyonso bazalaka oyo eya tous les likambo moto azalaka nango mbamba tie komi na suka ye moko azalaka na décision nango te eza na nsima eloko moko epuyaka ye oprie te chaque mutu aza na fait vert ya privilège lokola onyata mabela mokili wana eloko moko akompanyaka yo biso sikoyo tosuzestimaka bato baya na bafamille pauvre oyo soki azokola aza nanu na forme te todisqualifiera bango avant totyola bato ebele lokola tanga te voyou illettré ndumba bolole ne bandeli bojija ye. Pourquoi? So botali budget makamuna azaka nango. Donc valeur ya mbongo ya zoluka peut-être ça 3000 francs. Mais 3000 francs ne l'amkana na tongo tindi baso mbata unité ba oboy retour raison. Parce que mutu so zo 3000 banda commerce. Yo simba ba 50000 francs. Osimba ba 100000 francs ba $50. Au moins na niveau nini. Un to jeu que o spenda sa mutu pa pamba orte a 3000 wana po banda me makambe batami na kati ko bima tanto na 2023 bo négligent bato bayaka na mapamboli me na nzela sima bo pesa bango kara bango nde bakoma makonti soko yo kinga na o transmettre yo vérité ya plein ya kolo mukili batu mingi bakamusi mukili soko landi bango landa histoire azaka na échec acholama asekama bafinga bailoba kande ya kokangwa na likambo wana pesa lokola revanche motema na se revendiquer et comme c'est un objectif na pesa conseil soko koti malewa olie fufu muke omoni mutalie wibu la fufu ko bimato bakendo na kuteki mtu moku na lokoso po degré ko waya onza le kota ki pa comme na niveau wibul bozala kité yang na pesa ba périmètre yo kanga ngandenge na ya mukili na suka na komona na conseil na kotala na yo kaka mingi pona tirer leçon soki na mamoni mabepa na yo na koluka na meka ko devia ngo pona linga ke likambe komeli yo komelanga te soki na moni ya malamu na kopia matoi na kotala place ya uteli yo te na kotala malamu ni nyo alandaki po simbela ye so betenga ba cheke pona koma na mbongo na sala ba commerce bele na kweya so na landi kote ko kweya na kufungisa boutique te na kotala ka bénéfice a ndo zo ezalaki ndenge nini aza ko bombela wapi na niveau nini eloko to zangi ngana komona na ba qualité bien orena tala ba qualité za yo na komuko lukelo ba photo ya kala peut-être ina mo kolo nango bosana pona lukaka ko faire ko chier yo pa batu ba chola yo mais na likambo de c'est mo et mon nani mukilo yo yango moninga na kanga matoi na bima ndenge nzamba tinda na leka na baleo et les bas ko dénigrer na kati na yoka mututin nga moko kolonga simba tenga na nga soki na kosekama nga soki na kosimba nga soki na koshuwe nga soki ko simba nga na tigela nzambe mukumba nazokende kiyandiki yeni eza lokola muto baliniere panzai na mai siko azo na jena mai kanga bidon siko bato azo bise tika bidon yaka koto o soka tiki bidon azindi na kokanga magana na bidon na batela mutu likolo soki na kokende kokufela kuna bien na kokende na pena kokuta na matiti kote ko bima na simbi na bimi tango ba kotala kote to dindeki na kote na bimi bato bokamo ananja nzoka na naja te bidon na makasi ya mai ememanga na yeba pe na stratégie na zaka na panique te na batela kaka mutu na comité na rond point objectif a kozwa otanga te zala mbamba persévérer et bela ba jeune ba koti na vie akomi bata manasima ba kucha makasi pour kokima challenge à vie ba mitie na danger kokima challenge à vie te affronter pour mutarozo oyo en charge de lokola yo moko azate
Batu bako sepla no lelo apesho fufu, lobi fufu. So sali 1 mois et bandi olembama. Kotonge komi ya koloba. Ata soki baliaka be bakokweyaka te, o remarquer oyaka lokwa ko bondela. So ba mona zo keneto saka wana e komi ya potonda fufu batindo bitinde ebele. Obando ko mandambo aboyi. Nazo yebisa yo batamukili. Bando ko miso ndambo abo ya boyi. So ba komi na posa ba bengano ba moni mwa ezate malamu eleke bandi okosa mbongo na chaki bayibi. Nani ayibi o est-ce que muibi azalaka oya yenda komi muyibi na zo yebiso to kutana ngo. Wana sike yo to lingi susi yote simanzela kende. On a perso ba périmètre ya vie. Siko biloko na place ko yoka kango. Ya moninga na veruya. Na katela vie corner. Herba masa bazo ngo chama soko na kiti ya bar renye. Ngana tali ke fermer so ke na manka. Ero bino bozo sepela ngana zo tala na ko sepela ngalo ko la bino. Bo melisa ngama sanga na ko mela na ko langa meta na ko songa na ko kuta fufuwa wapi. Comment tu vas sombele masanga so ba sombele ngebele pesa ka 1000 fana sombe kolo. Or muto melisa mutu masanga ngao kabele mbongo te. Mais là, nous faisons une bouteille, mais pose à 2000 les aka, kaka, le bas conseil que nous faisons ticket. Alors, il y a un schéma vie. C'est que, biso to timbela, aux risques. Nabi mana buso boepo, na yokeli aji mawa. Ngamo na yokeli aji nanga mawa. Natali, 40 quelques, 30 quelques, 20 quelques, non, mona. Aïe, comme nga benda bika. Tant que ma cambezana nous moins bien, na profité. Mingi baloba, azalaka boyete, akomi likokoto ndeni akomi makasi lokwa nganga boy na ota subino te à venir na landi bisengo na bino banda to banda ti lelo to zo ba petra osa lokumu te mais au juste na za wap ba ser ba boti bana o mibali ba kima bana ba kumbe yanka non noko siko ngape na ba desana ba 100% na pesite ba baka noko kima be bango te baka ba noko nanga bon siko ngape na sa ke loko te pona se presa bango ke na za noko na sala nini eloko sange be na mutu na ndimi kolongola soni na koti na misala oboko pesa ngaki yale misala mususu kozo sala batu ba osimba mutu kwa biera te na match mama kaka ye ngai fasi be kwata yomoni mingi bakendaka cop ameli masanga koma mutu avama na cop alangwaka mingi abata makana sima drink po soni na ebata wana ba compétent biso sko ba challenge na bomela drink yani na mela oyo komela na cop na ok na message ko ya kilo famille ngalobi na oza leader na ngamoko ata na koso manda kute na tika ta toko moi c'est sentir que mobile nanga kufa mais bombardanga ba fufu lokwa bomba guerre bana fo ba ke to ina tata moko to tanga bien te mais to tonda ko leka ba famille nyos na tika te loko wana et loko sengi ba garso bela lelo na so vérité ndimanga to koseli nzambe makamlo kwa nzamba sana manka na biso or biso to so defa kolo mukili biyo mato sala ka ba tukuta quartier ba pesa faute ke mutu mabe yeyo mais lobi nzamba commission tongo o kamote soko beti calcul ko liana soko teli mais mu sekete biloko no fa doubler ke damela mutu eza manka so na mekolo na oleka libu mu sekete zo doubler da mazina yo so ngamo na beta kango na so beso ba schéma mais nzamba to tika ka titulaire comment mutu ko langa soko tali palmarès manka ko lala netoko ko vivre bisenga senga pona koma lobi ko lelebele mais muta moso tene ki tantala mabundi ka complet mais muta ndenge ninyo ata na beli so moninga na malade makasi na kenda hôpital te so moninga na kocho hôpital se na komi bisenga senga wana no fashini te na zo bela mena bite malade zana libumu to na mutu koma malade zana libumu na melikisha mutu malade si esili kolmo ngota oyo challenger kende kaka na banchi bayoka na moni ye azanga na yeme botika kaka donc banche bakoma okoto eloko ane ti réunion obi mona doublé na classe so azali na 49 so ando na logique na école ba mettre basanga na ba accélérateur 5% pour amata azaka le cheki makangaka buto ti na kingo to sandenge école elinga nde banche basaka biso asambelaka te mais ayana mukili kaka quand même aza combattant to tcheleka ba point biso ba oyo to vive na kwata to ya mukilo ka bato ba froda nandi matenga batanga mkoto yaka taba konte ke yo abra mukile banana Adam présente un kende Eva présente bangwana Adam na Eva parce que bano bando bota nde mukile bando konte yana ange moi saka na livre batu baya tango soka sema libosa bota kisoki ya bota nani wana ba pointer wa bomaka kaina ba pointer kaina kufa ba pointer
Tito comme na bra, ti lelo. Ndenge ça, so suka zemi. Ba comme déjà que réserve. So ko botika bien entrée. Moi na ki anja comme kuna ba yaka 2 milliards 1 deuxième na yo. Sikoyo, chaque mutu ayaka yo kanga aza compter na liste que mais école ni ezanga nombre. École to moni ba ne belé. Mais ba ke na bureau ba bibi no nyoso nombre ndenge bozali. Bongo to ya mukili nombre ba na te ba bange. Alors, si vous avez une mission, vous avez nini. Vous pouvez pam. Faut ba compte. La vitesse on se comprendre. Nous pas sur périmètre. Si vous ngamo na mona lokwa na ya ko frauder. On dirait ko ya na ngeza ki museme ki moko na bima mi balé donc na kota na nombre ba te doki. Tala. O mboka na pesa za périmètre carré sakana mukilo. O za yango moninga. Na biso ke soko za persévérant te na vie. O zo bonheur te. Batu nyonso bazo na facilité te. Biso ba to ba guerrier. Sans bagarre vie challenge yate. So na challenge na moite na ko se penali papa kwa te. Mutu lokola nga ata na kele na zu téléphone na ko benga nani na lobi nani. Na bato kutu to sakana bango na to lia na bango soka na komi piaka. Na bika nana piaka na luka ta 2000 foka Lambert banque Lambert. So te pèse 5000 fois ça 7000. Yo kanan. Bato otambaka na bango soko zangi ba deficha avec intérêt bongo bata pembeni. Bata tama sili ba mama lekyo. Ba ina biso kala poto tangate. Loka bana bango ba gromo biso to sanga ba gromo. Donc kana musika so bika mama leki na ko na linga ba foyu te. Déjà to na yo ya de na lapa. Yo moninga. Yango biso ba ba kiyendi. Yango donc même na famille bima loka na frauda. Et mon a tout reste père comme ta botte biso. Pour ngana loka kituneti na jembela. Na te so comprendre. Na opeso ba périmètre ya vie o batu bazo mona leloyo. Azana puite. Surtout so ko za pia ko zangi. Mama, nana ko découvrir yo pa peso ta valeur. Yo kanga. To na ba petit misu na ndako. Otali leki o ya musika o mema kutuye. Metango ko kola moniki or inutile na ngawa na zangaite. Na force ka vie mais nzambe lokola tsenga na ta mort. Lokwa nazo kufa te se ka yebinga. Mais période ko bongana nga e comité. Na umeli na mukili me ko bongana nga za na ya retard. So ngana sala nini? Surtout ba lega sabeti kama kopa sima 50 sa. Abi manatongo. Tanga soko ndo bengo yaki ngandie. Tanga komi kama kaka John. John leki ya bongo li maloba. Lokola pesa imbonga biloko lokola pesa mbonga biloko na ndaku 4 fois. Babimise na mama Lorea biso to silingala to kwa ina manka to zana na terrain mais to comme le ba réserve on ba comme ba titulaire tindale ki ngoma elo ta maiso ka kuka et puis lobi kuta fana kende wapi na senga ki ticket ndependa na comme ezau ki ya nyoso ma na ebisi yo to zo mona makambe belé na Congo yo ya mona be na Congo tsazo tambola a o tambola ka donc yo so mona mutu ake église te mazo senga faire du monde. Sanya mukiloko ya kalelo. Po modela mokata zo mona bi atali felo ko pela boete. Po mokato ngazo ke lekili felo. Tala. Yana banza muso te bozo kanda. Nzote comme le roi voiture na ralentir. Oka musomba lokole ko kwembo bi. Na osumba na nzela ngai. Oliete mozo bake. Oliete mozo bake ngana ko sumba na nzela. Tala makambo yana mboko yo. So comme na niveau yo okoyeba. Yo so boya yo. Ngamo na bio ezangaite ba changer nganga. Nga ba changer nga. Po zo mona ba articulation elembi. Oringo kanga likofe comme péter loboko esili. Mi 2 jours manka. Okoti mai mingi. C'est loka kolia. Yo so kata mutoki ya esengo. Nzoto comme lokole éponge et poli trop. Na bana makamba solo ndimanga. Yo so mona muto atambra mukiamkia moni sacha telemi. Ake faire ki funda beti sabo. Akomo na idée que lokeza kotali mete mundela bosana ka dollar wa ba idée yaka ngana biso ba shema. Ya moni ngam ngomsu na kota na matanga na yeba tenga ti yolo na kokweya. Na mona kana mombele be matanga na telema. Eta ile matanga o mona ba matanga lelo be bati. Bokoma ba benga ngoni. Kartafa ça de fête matanga beba. Matango za kala mapangu ozokota bomoni nzete penaki polindala le bembe asike za tellement normal so ba kunde bembe fe lindala te etenga mato ekweya ngape technicien to na kota tester asike la ba chokunda na otala ka balabala cantine
so natali kantine eyindi seke basikoli maboko bauti kokunda so natali bajene kokima bakobetanga bakobimisanga mundoki koteka bamere baza na kei na pembe so maka bana fanika na kwa kiti na pesi mukongo obindezaka basala nyonso baluka basani seke bangi bakabola mbimbi wanga bandika matanga o ndenge penda kelingai kelingai Jean-Jacques Soki anabadia manana simata aibi mutu tatali kanga motema asaki ai papa tikali kali kamuna biso wananga nandimaki tenga ye wananga kana ndima na kocha ba dossier yo na bike ekolo emonani ekolo nange emonani kala soko yokinga Congo soko za pete ko kufa biso ba challenger yo ngasi na natali penda tracher boko natala na beto ba na so ba directive que ce que yindi ngana kende ko tala mutu tala ko so ke tala mutu na esengo bike na kolia nzele ko maka muku se na koma boye alongwa ça fait 3 jours maman na telema na tala likolo yo ka bang numéro na yango na sima na baluka be bana na mutema mabe bakibo maka numéro ya suka ora babo mata 0 bandene ba keza 89 faut beta nanda kaka ya suka be fasa na beli mathématique na portable ezaka 9 te 7 oza 8 te yonga te babenga kana numéro ya te zaka na 40 te na mokate na tenga bilere soleka 18h23 so na taille retour conseil comme le roi ngomba na ko situka kena ki musika affection ko tambola kena ko lia fufu na mona sunzela tena kanti ko mi pembeni tango azatende na moni retour on dirait balance parce qu'on a kozonga wana tindako ko tenga bi eoinda na moni ka bis na ngina matabisi recevoir ba paki oya ko betanga na ko koya kawo na biote na mere recevoir nzoto mikelo kwanga bi atokokana bwana mata na biki aso na longba tena ko kufa yoka pere CV bo sangsa tike bata sima yoka na zo senga bambongo ndirenga mna kofuta bo pesa yo pesa yo na kangisi na tindi tango eka ele kokita mutu moko ngana pesa ki bone yoka bango esa bamba to mabe ngana mama yoka mama na mais ye muta kongoli ti to mekuti roboko ne pesa wana ka semtem omoni mama ngabi ba mama bango yo mais fi wana ayeba inga tenga na pesa yoka oye zaki asika to kolemba yoka oya ngapi asika non embouteillage tito koma yo natika na sima na kufa na nokuta mapa maacheria suka ba sisi nyonso makam nakuta nango oye za montala na betelo ba vérité ya vie ba to Congo bazo comprendre te vie ekoyaka na mapata te lokwa to ya vie yango niveau ya vie na yo ko yeba na partir ya courage ozana ngo to forcer so mona suka kana de ce qui fait nzamba lingi na nuteto réparer makamusu so zo sala ma bezo sengo sombonge belete po kufa bate ya bino bien okoko manaja mukolo mbongo za makamba bana mike muso zo za mwana muke mbongo ya mikolo onga lisuma te yo libala no soko komi na $2000 okokufa opanza libala osuba ndumba mais moi ça na zo senga kaka yoka yana basho baza soko za na mbongo te bokopera malamu soko zo ba $50 100 na mama bana na quartier ba senti ke libalo za basantu bakola senga exemple na TV mais soko mi gana ba $700 $800,000 obando tombokela maman dirait baleto et tomboki ba langage mabe ndako comme le roi banzube muke na ketala masana nga mais comment tango za kapero fonda tongo tipo quoi comment ça suka mambongo ba voyage ba visite e bandi nzambe pas hôtel ke muto soka bongi bale ko kufa voma suka na niveau wana nga mutu na imposer ye atoke église za mfutema te changer mentalité ko bomba mbongo nzamba fungola mapamboli na hotel yo vrai e bele babala ba bitina babala elate acha mosi na ndoka po baninga babala nga pe na bala ba critère ko bomba libala ayebite alata pe alliance meta na libala footer libala za deux pays bokutani liaison ata to bala rabasi mais respectera maman moi ja koza la tanga te soko yo kaka mingi olingi ye akwapuyo na vie obongi pona mwasi mais bakosi ke kotanga no de pesio mbongo mwasi soka lingio afungola ba ouverture parce que biso mibali to zonga saka basi ba revanche mabe comment moi so finge mabe mafungola ki makorabo tio bana c'est kandimaki akuti onde mabe maman ça na remorque si même ba Thompson container fait comme matade yo camion bi kufa so ba changer mutu mabe boni boyko to kende jote kwei baba la pine to boki
babongisa kimbaka paka malili pe ezosi la retard ba poisson na ba poisson beba na ba changer mutu boni bino mibala boy on comprend nga boniko ene mo ba mtu soko balié on dirait gise na ndako mangbanze même sans fry comme il ava bolamba fo bosela baninga batisa kolamba bokongoli ba makala lokola équipe nationale mbaboleto etondi yoko batu biso ba mona biloko zola matio kama mama kukwe makala pe koki kaka tengo ngo ekobela yoko pe mbaina ndako mama cheritike ekobela kaka ya yo ngali balo na sekina tala c'est bota moko na koboma na kobima pe na bata bible kala fona message kende po ya mission okobeba likola tata oyo tala okomba na zelo bana na opesa ba périmètre omoni yawa tozo kosela kapamba ayo ba frenanga nana frene yo ozakana nani ko totambola koma yo moko za yo kolo yo obambela ngambo na batu misusu neti ngaza na kobambela nani nganga ngamo ko nangana sakananga avec le kutu ba kosa ka ete bonga muta kutala boni boyeko yo tala simbisa avec les 5000 francs mobile ayo kaka ngoboy kende botole pesa ta 2000 ou bien 1000 francs so kasima o changer ngambongo ora changer ngambongo ba koyeba yo mais wana za aveugle tonalité na so kontaka aveugle asa lokola yoka sensation ba aveugle sa boy zwa ata yo vanda na kati ya ndako bido ba chesika na pompe ato monite so ba fongoli pompe sentir que bido ba chesi sika so pe bido linge tonda to monito ba ke bido linge to etonda sono yebinde nzamba planifier mukili so yo kinga no peso ba directif vrai tala bo komisa nzambe lokola kakate po chabino na mukili boye bande tina boyele la po bo comprendre mukili bien nga na ya mukilo kwa joueur biso soto ya mena ba poste nini ba chelanga na respecter na kotika ko matate ce coach abina nga aider ba attaquante musana nga ko dégager na songa sima so ba chebite nga monanga te so ne ba chebiso bi erreur nanga yondo legisi ba cha soto ke 0-0 faute za ka ba attaquer ba défenseur te bango ne ba kokite me bino bokangi ou element o sekanga na faina nga to sana bana tana bonga te na komi mpaka ndenge ni na corrompre nani o lengani ke bana bato banga ba betela bato maboko ndima ba supporter ba wolola yo coach amona faute te aussi sa match que coach amona mabe ba supporter ba kumisa yo kolongwa équipe inoki conseil na loba c'est presse ko lumukila o moninga na yo kakate na tala ko na osala sfinganga ngakolonga na lingi de nzambe apesa nga confiance so comme singa lobi se ka linginga nanya ko baksela nga na place ngamo na za kolonga boni boyeko ko mona nga na o memingam yana batunsu na quartier ole ka boy asiliki bozana ika na quartier boye bani pete ndenge no surtout bino basi bo memangam lataka mini bima o alatela ngonini même to pas seulement baba marié ko bo maribala yo est-ce que pengusi yo era lataka roba mulai bo benga ye atula pona bino ngaso ko balate périmètre carré tia oyo ko tia benda tango kutana ko tala sepa bino kitisa so ka bitika bongo tika bongo babiso neti nga ata bana ba 16 zaka na modèle basi libanda po mission zaka pa na yo na bango polele ko la ba kabela molete ko zo prier angelu so te prier na motema libanda la kisanga na mona oza kitoko kwa tala ka novelas tutanga mingi so tana ndako mukemke le ka tutanga po sasa na mbele pembeni na ngana sirika pe bizesa yebi ko machabolingo tote yo ko fanda ko batu banuna bakoko ko yana leki bana matanga famille yo mabala kala tala alors nga o comprendre nga na oyo biso ba schéma comment moi ça na ko pese visiter to kolisi bana yo et puis on peut ça mabala mingi ba mabo kilo hein babala ni sika ba cha alliance ba kino meka nyonso yo na ndako est ce que ça wale te aboti te semite o elini nini mobali nga pesa mwasi bisika bo sana na so libo kana tutapi pilipili yango mangbanze nini na ndako boy yo nga studio na reçoit à part mbeto zata na place à kitite o foka mbeto mbeto kanga to fa libanda yo oya congé wapi tanda kunenge tonda oya congé wapi yo studio na soka batu bakamaka yango ko futela to ko chaki kuku yo nga yanga moko na madame so bata eza 2 mètres carrés te ko kabiso tele kimunene
bo diminuer ah yo so kanda kanda mama na mi yebi sela nganda ko ko kambetu na kotamba na folie mambetu adix we na sang donc ba peko oyi ba peko mambe mama na pesi commissionnaire ndako nyoso ko sa eko kaka mbetu ekoki ba sanela la libanda mais mbetu ko ke koka kanga porte à fin to boy ba visiter qui ça so kolamba fufu deux fois to benga batu balia soka ba ale ba kezo fufu ba tia na bamonika etondi na bokali apusi congé na mona zo aka vendredi ya classe na so ba reportango amone kole tonda fana longo fana si sa mission oh yo nga okoyeba tala mboka te Congo et puis mboka moko compliqué mboka nini soko boti mwana reba sepe bata kumosilika yaya bakisi mwana yaya boti te yaya bakisi mwana mboka ninyo est-ce que mutabote ko bingam bolobi Congo eza pona bana boboyi bana Congo kufa ok lelo keneka tunaka na aboti yo baka ke aboti okoyoka Congo ezo kena kobeba mboka bayini bana mike sobika yaya aboti mwana ye penza ka kobota mususu ataboti ka mbala moko asente nzalo ezana no a guerre otala bana ba 4 souci bato ba 22 ans mwana 4 ans lopango akomi obika ngana kamwa natali mwana boye te Congo eza na difficulté ndimanga koma mwana zongulu mopese biscuit aboyi mamoni kwanga habita litondi ye kobika yango na melanda boro na suka mama akenda na lela bakoselanga fièvre nzoka nzala mais boro na betango kolala na kolala tala boro mwana habike oyo nde yango ata ibi mutu teka memanga toli ya kwanga yo Zama pambola tana merci beaucoup. En tout cas, Pasteur John, yebisa biso don vraiment to mona mikolo oyo ndenge makambango ezokende conseil nini okopesa na bana oyo ya génération ya lelo oyebi ke liboso ezalaki neti siko ba exeta déjà bimi mais nombre o tozomona bana bazui baza vraiment muke bana bazo sepelate alors que na via lelo vie komi tellement pas génération et baby basi bakomi ba lesbienne mibali bakomi ba PD toli nini pena oyo koki kopesa ba avant opesa bango toli eza conjoncture obi ndako bana baliaka bien te kopesa bango bikila makasi te balala 17h te tika bango bapotana bakoma tongo yo soka lokumu koza tata ba mais mutu mutamile sana nde na ndenge na ye Congo ya na pana difficulté nyonso omoni bato baforce yango te pays d'autre part eza na responsabilité ba dégâts ebele koleli ba jeune lelo na lo bango sa vous flatter to tiaka batu bien makamsu bokota satana aza kolo masumu mais makamsu tokuta nango même sata kalata ko tubela to kotapisa to kosuka wapi Satan oyo moka linga tu atubela po modia so mona ba dégâts na Alexa bango 8 ba komi na 80 ba junyo so wapi Congo eza mauvaise foi yo kanga même bano basali mobulu ya kosaki nduma pona bexeta bana wana basali mobulu par rapport à quoi ba famille na bango so yi mwana za mayele ne pas dit que PC accès kinda kotambola partout ba mama koma so monika kaya mwana lauréat mama na zo bima salo osala soki bachaki bango kaka depuis ndako banga basa buso bate so na sali buso bande pana so bagangela nga so ba yebi na komema ngambo mais ba moni ndako pete tika to sango na école elati ber po yambi bana wana or ba utina ba yidina bango na banda do dossier mabe na bango utina ba parents na bango bazanga suivi ya bana na te so comprendre so moni camion comme si batu voyage te ko finga chauffeur te yaza simple meme kolo camion abi ko chaba pina malamu te comme ça bina voyage chauffeur zaka simple meme eloko bomi Congo nazo biso makambo so yokinga paramu ba kuicha bombe ba biloka pasi oyo eza batu bango moko te soki masangezaki na prix ase muto kolangwa bombe ta mboka nini baleza suka ti suka me masanga bozote ka charo eza kisa panga batanga na mai babalo lokwa 5 glace bocha batu mal à l'aise so yokinga na ote makambo ya vérité Congo eza motema mabe ya batu eza su satana te mauvaise foi ya batu nde batie baninga kaka ona biso frère toza na bolingo te yo moninga pesa confiance en étranger que congolais na oyebi so ni flatterie na confiance ba congolais te mais na lingi bango pe ba batunanga mais so moni congolais na bangaka ada na likamba danger na bomba po mutoko pota ngalo besa kaka ye ba yaka na mawa ya licho njoka ba mona po ba chola étranger ko beto pisa vie pa bike ya ko songa na mboka na ye lokanga na zo yo pe zo na opposé ya bien toka kende mais congolais te même na famille oya bonga ko comme ça va bonga boko mami ba na famille ba tena ni patron
yaka kosenga apesa kabonga chola kapolo kumuneti etikala RDC motema likundu ya moninga soko za congolais penda d'origine RDC to solano ka kokeba keba tina sona yo likomona na kati moko libanda tana sona obatele longo betanga pe likofisa na ye bana barata Congo sona mweka talo monika ebandela yambela mbote ocha biloko na boko lia po soko lia azo filmer lokwa photo tango okendo ba kende ko nanga umela ayakala akoma kolia mingi kasi azaka na mbongo te asuki elieli na yo etengamisi projet bapesio contre randia makamunyoso or nalia pona affection ke na kotala ya nanga nyoso ko chafona sani nalia mais na simotiki ndesa ngotala loko so Congo soko yo kinga yo moni zanga nyoso batela dignité ko traisaka yo moko te soko tali ba challenge le kati o sanzamba ebiyo netinga yangani o finga o seka ngananga nana wala presenga nga mama na bano makama mike batumi bakotaka ba souci bango moko beta kano na konga manka o nga sona bibi na mili fona lambisa zo na lopangu te po bana ba ya ebele ko kabala loka ko minyon ndenga na bota bino bana msina politika ka mama balingo mona nzungu na moto te na msina se bongo meko sokola eza fufute yoka bana bakomika ko mba banzemo loka babike na prière mwana ka banzemo njambi aye ya papa ngabeza ma fufute ko yemba pamba eza lokolo na joki shoki na bala quartier banoyo bana ninyo bana ko esenga mikolo na mo na butu liko na bango mama tana na lambisa ekolo na talika mo lambisi daso pese 1000 fatanga okulumba komi partenaire deja ngana ko ekolo tanga kolongola damu na bona la na manka susi na na ke kama lewa einda so ba okosa ngaba kosa kana mama malewa esila ka kuna to bebana na la kana mai na ko matongo boy lo pangu boy ko futa ba porte besa ngambo boy boni boy ko mboka ninyo na pipi na lia tena ko somba pipi ka pona bana wana mekabe mama ngacha na tangawisi balapaka toka me soka tanga musiki mo so ba assassin mwana so ba tala assassin wasa na moni mama na ko saka riri tara fufu yo mo so tara mwana kanyi mama na nzoto te mama aboyinga lelo ko yeba yo yaka na tindi ke lo pendo ka boro ke no pique Christ oza corona yo tala nzamba pambola. Merci beaucoup, Pasteur John. Alors, tolini ni kopesa na ba jeune ya lelo po ba jeune ebele lelo ba lo barakete. Moi si wana fona tester pendant 2 ans vana kabele mbongo. Moi si wana ifona zongi sa bo avana pesa e. Siko so moi si wana ki oluka mobali mususu. Est-ce que c'est infidélité, c'est kindumba ou bien zani? Te moi si po oluka mobali mususu fota ndengo kindela ki. Omoni tala bo kene mabala ne sengo kaka ya complémenter ke lokwa baninga babalinga na bala te. Libala eza vie mobimba na kati. À partir de là, libala babalo na alliance toté. Soko ndimi mutu komi singa na kingo. Soko boye sa motif yondo kesko na mababe. Kolo mokila ko bebi selo makama mobala mutambongo po baika mutamobola po tango yaki fala ko boya mundimaki. Keba na oui. Donc moni kolo mokila kana réalité. Soko le bi oui etika la oui. Kolo mokili soko promettre soko kisa mitem ko kufa tuna e. Ako zonga tamta rasima na tour mususu. Oko no kokisaka maloba na e. Soko na bebsi offrir. Berere soko mela bisawa. Tozo ba audace makambo même kolo mukila lobité surtout mabala ba kotala ndengo za ba kabel mobali moko so auti poto nde mobali ne ye mobali moko sana mwa mbongo voiture ye mais mobali opendeke na zana li papa akubonga lobi so ba laksio ke oyo ye même yo ba pasteur na changer église aba transmettre ngana faux dossier rien Dieu yokanga ba tu ebele bazo bala na formalité surtout ba simi ngako kimanzala. Et pendant que balamba kata mon mobile mon va $10 20 aura tout na non ndeni soko lingia solo tote ba 20 kandenga panza ke question mayanga likolanza na ndaku oke kota libala tango ko kota moni ke ko mesana kete na landaki bo mengo membongo libala te we ko songa normal bêtise ye comment moi si mobala sombele nyoso me kindumba tika te na nini mibali na ye basaki na jari ya muto abala te akendai kunaka komitika pona nzala lokola longi nzala monike yango te siko komotala o motemeli elingi o baloka te ba pose zaki mabe na kenda feti na la gomme pona zanga kambongo lokola zaki feti ya famille fena ke kana lipapa menzaza na sucia sapato no zambona zaka na la gomme na sombi sapato mabeza c'est lipapa oyinanga zelanga na douche to kola mamba kotambola tika ketch boni non peso ba schéma so yo kinga na fungolo ba périmètre mabala fubo cheke bele babali babiti na babalela te ona loba bona mabala moko na chozongira ngona lobi ebele tala moni mukili boke na place makambo ezate botika satana azana masumu menyo soto komeza biso moko
nanga moko na so ba conjoncture ya pays ndenge ça na kota na buso bakana be prête poani est-ce que na so ba teke pesa na danger so na za pia na bika mtoko pia ngaza te comment ça na beti cop na ndena tambola wa na bibi na 20 30 allez 5 kainga misu na bosa ni passe à pays na comme le rôle na koka fambi pe amanka sakana banyonga mapa ba silité yo se vina masekia kolo mokila to sambeli ta ko pambolo so to si ordre yo moko o prier tina sans so za goy goy o kota lo la menom kili o ko le la penanza lo ko le zaou na je biso ba vérité o imba katsaka so sambela na ngindi lokuta ko sambela nzamba agré yo ko bonga yeba shema kende église prier ti poko comment otondi sa olia po prier ki alangi o yeba o maninga so zo comprendre ngoko sala so ko gite kufa o za chala to l'équipe belé kaka longba okende tika ba leader to mona joueur ko kimata bani internet changer ngana bi yo ko le l'air nyoso bima biso to za to boya ko bima ti to aussi sa match na mwana joueur a foot bangba bimise coach nini kaka so bimise na longo équipe na suka mta chabi équipe nani ye biso ba oyo famille mbaba chabi so misapi bolole ye yo atanga te voyou le trait coach nga bimisanga tika na suka yango kichwamina ache bito zakaka yangani na ba no vérité muta confère que tu as pari yo moko c'est plein na maloba batu me trier tu ba lingi yo me tu ba se pe na ote soki rankine bandi chebino bongo libande ko sandenge ni voilà kolo mukela otiko na manka pata la chebino na opesa respect na piaka na ba no nzamba ko checker pe yo à partir mobile o belu be difficulté nzamba ko checker yo atala niveau tala nzamba e barande o mini mukili eza kolo mukili nzamba ko tikelo difficulté yo moko sengité bato bako sanga babitala masumu ne futiye or yo anganité kolo mukila lingi na bato ezaka na bango ben filtrer baza soko ozu okoyeba te bato bakotso mabele bango atiko na posture de faiblesse oyo ba ao kito pena tina suka atala sko nani ako sepela na pa ko pesa au respect leki ya famille mama tina niveau 0 comme ça ba kenon openda za yanga soki te okopianga reso ya moninga tous les fautes tous les mabe na kumisaka nzambe Seigneur merci na yebi pe ba o ba linganga na piaka o ba linganga pete na bi bato bazaso na mbongo na penga affection na ba o ke soki ezate esili na yeba bango tu na famille na boyi bango tu te menatria o soka ye na vivre na kenge o yo ateza na kopia ye o ateza na kobezate na yebi ye o nga o bomani na le kanzame na boboto na koya fa yo sakana. Merci beaucoup, Pasteur John Tokomi Bongo la souka émission la biso. Merci Nabilo Nyoso Obolinga Kaboyoka TV, abonnez-vous massivement. Alors Pasteur John, mot de la fin dans l'émission Lelo ezali. Te mot de la fin dans la labino tu fort vraiment te la pete base. Bo s'abonner na Boyoka TV, chaîne na biso yango Boyoka TV base, bo s'abonner pa yemoko. Joyce Boyoki Kolo chaîne. Base bo s'abonner massivement et puis ba tutu bazao. Ah eza to la pete ba charanger. On va challenger église nde yango. Engeze église ko lela kate okemi. Sanya mikumbo la kanga na janvier to komi na juillet yo. Ye tata masa bota koko na yo. Osana biyo mosala tika o vivre ko tsuba manka pesa yo. Komi na biberon yo. Sakana yo. Ah ezam tala. Nyamalo kwa museta simba litama na mirke leo na suki e. Yo bongo mutio. Na zo bisa yo. Taka nyoka tiki zamba komola na bakata ndako bato. Na lukata ba puku pona zamba matiti nyoso si esili oyo kwata. So yo kinga na peso ba shema tala banda ko nyoso mbwani batinda ke landa lisusu mbwa nyoso moni ke mokate ye fa koma na gentil po ali ya kitoko mbwa so bitika landa mutoti ngana landa po ke langu tumikuwa yo kolonga kutumuta manka wakamba otini mutake pana ko la affection yo umela ateke wapi na kosoka yote koleksa mukila kana sima yo kolonga na swete watana ni nyama yo kolongo pianga ta lipa yo o budget na swaye umela yo tala o mboka na pe so yo kinga za kwata basi retourner yo na jo bisa yo o mboka te mama o moninga na biso ba vérité moko ya pete ilo nanga loba nga soko lamba kate ato moninga na porta barabara na ko saka na ota muto na zo yana ke libe yo ngo comme sanga radio na lo bebe le sakolia yo na bi ma radio na ndako na yo otu na ba tata mwasi nyoso ba voyage yo na mona bango ndoko mususu ko tipane mi tuna lo ka ba question examen d'état bon tata mwasi obika azali bon mama leki ya bumba yo solo bate na sa mutema bo lambi nyama yo bo lambi po tuna ngayo yo ba réponse ko makaya kanda e bongo ndeni manda ba salite yo kenda hakuna teka tuna nga
bongo yeli nini na yeli yo on a komoko saka na ka luka dudut méchant côté balamba propre na sa mutema ye na betili bakuma be ngama kilali bataille ngaka maso ko moto ngana zo songa e weka sikoyo zela noka kenda osomba ni azoya obunga te banoka piaka akelo sani noka kenda na kwatela muninga na ete bike akedefa tala mama ngana keya yebisa bango noko na oya zela noko pesa mbote na sa mutema kanda ngaba ka keli banda ke ko defa na biso babola bana ba mauvais rapport jamais ko babola babiki o mbongo yaki na famille toteki lupangu ndamu na bino yango so ba ko temno kaka yaya belaki kuna ko sumbezo katana te omende ngana ezana akufi omende ezana pembe lingeki sangwa babola ka boy obi kutu ya ba tutaki e mabe ndenge na ka osala basengele mbongo ya hôpital oh biso ba en tout cas ba rapport famille mangba nze ba deliver famille bana minga yo moninga na kanga matoi olo na yo kakate yo sama ninga ya kuna na longa famille oh famille na mbwana bina yeba ba plainte nyos mbwa ibike famille babola oyo mbwana samto traka yuzo pesa sango mbwana sa kamio kwazo so mtu mawa na mawa mbwa ibike lupangwa mawa mbwa tala nzama pambola na sipelia base en tout cas na sipelia na photo kabwana donc merci beaucoup na ndenge vraiment oyambaki biso na siège na yo merci na bino nyonso pe oyo bozalaki awa pona pasteur Nabiso Obisonio Sotolingara Mingi, en tout cas, merci beaucoup. Alors, donc, pasteur, numéro de téléphone plus 243 84 75 18 112. Il y a un petit WhatsApp. Vraiment, tu l'as pété dans la base. Mon rôle nanga, na boya nanga nyos, rôle nanga c'est 0. Tant na bi 0 c'est que c'est 0. 0 à lingama te mazaka chiffre. Si on a 5 à 0, on peut se loco T. Mais si on a 1, 2, 3, 9, on a 0 T. Pour aucun des copes, on a 0. Mais si on a 5, il faut bien 0. Si on a pas chiffre, on a kilo. C'est 0. Merci beaucoup, pasteur. Eh oui, merci beaucoup. Nabino Sotou Bolinga Kaboyoka TV. Encore une fois, abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Merci Nabino Sotou Oyobo Senga qui vraiment pasteur John et Zayaki et Sengolanga Mingi Pona Koyambela Binoye. Encore une fois de plus, merci à toi mon boss Patrick Mayala Naren. Merci à toi Gauthier Massassou. À toi aussi Pascal Chioka na Londres. Merci encore une fois de plus à Toko Baba. Na invité Binonyo surtout na cosmétique ya Queen Nativa Boyoka Nangwanzu. Bokende kuna bosomba ba produit na bino pona longi pona boko masu kitoko et kosala bino bien. Et à toi aussi le président de tous les Congolais Nangwanzu, président Isidore, et à toi aussi Patrick Kabelo. On se dit déjà au revoir, à demain, bye bye.